na CAA mfumu ya mapata. Année 2024 bandi, Mosepelisi, compagnie africaine d'aviation, CAA, aye na bon pikili kinyoso, Kobesa matondo, accenti, toi ça qui dit là. Merci d'avoir passager na nyoso pour la confiance pour pesa qui est. Ya quoi accompagner bino année 2023 mobimba, CAA compagnie à Banamboka, na même occasion, a éco présenté na bino nyoso, ba meilleure veille à prospérité, bonheur et longévité pour la nouvelle année 2024. CAA leader dans ma partie à RDC. A offert Kibino sécurité peut bien-être. Chaque fois que vous allez commander à bord, il y a un avion luxueux na ye. Bon c'est pe la qui n'a pas service ni so CAA pesa Kibino. Na boyelo kolambula sike bandi. CAA kadi lisusu ko améliorer qualité ba service na ye pour na ko sepelisa bino ndenge mesala ko sala yango tango nyoso. Toutefois, pour na kosala ete mosala na ezala lisusu kitoko, CAA atikali ouverte pe disponible na ba remarque pe ba suggestion na bino nyonso. CAA Mosepelisi 2024, CPLAS na CPLAS à l'infini, CPLAS. Merci pour vos abonnés, votre télévision. On a vu nos points pour la journal. Il y a peu pour le peuple. Merci. La fidélité et confiance. Vous continuez à vous aller dans le journal. On a vu tout pour le journal pour nous que 4 nouveaux ambassadeurs présentés qui la lettre de créance na bango et pas y a chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo héritier. Ma opinion m'a pesé nos bas détails. 2 jours après confirmation, il y a réélection naïe et pas il y a cour constitutionnel. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Ayambaki jeudi 11 janvier 2024, ba lettre et à créance, il y a 4 nouveaux ambassadeurs extraordinaires et plénipotentiaires accrédités dans la République démocratique du Congo. Et Zalaki Bongo na ville ya Kinshasa na cérémonie moko protocolaire Oyo ezalaki organisé na Palais de la Nation. Mutu ya liboso ezalaki bongo Nicolas Barlanga Martinez ye azali bongo multilatéral ya Union européenne. Ye azalaki bongo coordinateur principal ya Union européenne pour la sécurité maritime na Golfe ya Guinée. Kasi avant azalaki ambassadeur ya Union européenne na Somalie pe na Togo. Azalaki pe conseiller pe chef ya coopération na délégation ya Union européenne na Cameroun. Ba 3 misusu ba diplomate wana bango bazali ba bilatéraux kati na bango Ogawa Hidetoshi ya Japon. Avant RDC azalaki ministre pe chef ya mission adjoint près ya ambassade ya Japon na Belgique pe na mission ya Japon auprès ya OTAN. Voyez, azalaki pe conseil, ya secrétariat, ya cabinet, ya directeur, ya stratégie internationale, na centre national, ya préparation, na incident, pe stratégie, pour la cybersécurité, pe directeur, ya information, pe ya communication, na ministère japonais, ya ba affaires étrangères, na ngambunae Antonio Papadopoulos, ye abotama na Bunia, na nord-est ya République démocratique du Congo, ye azali ambassadeur ya Grèce, azalaki directeur, ya direction il y a des relations économiques bilatérales et longo na ba pays il y a Europe et il y a Sud-Est. Boye azalaki liboso premier conseiller il y a représentation permanente na Grèce auprès il y a Union européenne. Azalaki pe premier conseiller chef ya mission adjoint pe consul na ambassade ya Grèce na Kiev kuna na Ukraine. Moto ya Suka Jeong Ong Geum ye azalaki bongo originaire ya Corée du Sud. Azalaki ministre ya consul général na ambassade ya Corée na Royaume-Uni pe na Grande-Bretagne na Irlande du Nord. Azalaki pe to abandaki ko occuper poste ya directeur général ya coopération internationale ya ministère ya santé pe ya ba affaires sociales pe azalaki coordonnateur principal ya ba affaires étrangères na bureau ya coordination pe ya politique gouvernementale. Totika la kaka la masolo ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour la commission qui a yambaki pour le jeudi 11 janvier greffe ya cour constitutionnelle ou ayaki ko notifié hier par rapport à la ndenge yare azalaki gagnant na ba élection au isalmaki le 20 décembre 2023 reportage. 48 heures après proclamation, il y a un résultat définitif. Il y a élection présidentielle, il y a le 20 décembre 2023, et pas il y a cour constitutionnelle, greffe, il y a même cour. Aya qui a notifié président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na arrêt gagnant naye parmi les 26 prétendants au Yobazala Kibongo na magistrature suprême.
boye na ngambo ya bureau ya palais de la nation, président de la république ayambaki na maboko na yemoko directeur électoral ya greffe boye ya huissier instrumental pe ya greffier audiencier ya cour constitutionnelle na copie ya arrêt 0016 ya le 9 janvier 2024 oyo ezali kolobela proclamation y a résultat définitif y élection présidentielle y a le 20 décembre 2023 acte administratif oyo ezali bongo ya souka pour la formalité juridique oyo ezali autorisé prestation ya serment ya président oyo azali réélu liboso ya cour constitutionnelle protocole d'état à Yambaki Kutus a organisé cérémonie oyo na stade de martyr ya Kinshasa le 20 janvier ezali koya na présence de plusieurs chefs d'état pe ba gouvernement pe plus de 80 000 Congolais oyo bazali invités na cérémonie. Samedi 20 janvier, des chefs de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a prêté serment pour le stade de Martyr qui va préparer faisait déjà Kosalima. Reportage. Après annonce, la commission électorale nationale indépendante et l'andamaki na confirmation et paye ya cour constitutionnelle, ya victoire écrasante ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour la élection il y a le 20 décembre 2023. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali annoncé dans le stade de martyr de la Pentecôte na commune ya Kinshasa, mokolia samedi 20 janvier 2024 pour la traditionnelle prestation ya serment liboso ya 80 000 personnes oyo bazelami pour na assister na cérémonie oyo et kozala bongo historique mokolo yango président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a kozala lisusu liboso ya 9 juges ya haute cour près de 5 ans après ayeba na prêter serment et sikawapi a kozonga lisusu mbala eleki ezalaki na palais de la nation pour na avènement na ye ya le 24 janvier 2019 Kasimbala Oyo et kozala bongo na stade de martyr de la Pentecôte liboso ya 9 juges ya cour constitutionnelle Oyo bakozela kozwa engagement ya chef de l'État liboso ya nzambe pe liboso ya bato bosimba ke chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akobanda bongo deuxième quinquennat na ye visiblement étape Oyo et kozala étape moko très capitale pour na action nyonso Oyo ekosalema par rapport ya deuxième quinquennat na ye. Pendant ce temps, les partis politiques, les membres de l'Union sacrée, bazali kokoba, mobiliser bato ya ndenge na ndenge pour la cérémonie oyo ya le 20 janvier 2024 et ye bana koleka na ndenge ya malamu na stade de martyr de la Pentecôte. Bosimba ke chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaki proclamé définitivement vainqueur de l'élection présidentielle il y a le 20 décembre 2023 et pas il y a cour constitutionnelle et zalaki bongo le 20 janvier 2024 na pourcentage il y a 73,47% ya voix. Boye challenger nae Moïse Katumbi Tshapou leader ya parti politique Ensemble pour la République yé azwaki deuxième position avec 18% et landamaki na Martin Fayulu Madidi yé azalaki bongo classé 3e. Bosimba keba pays ebele loko la Chine, France, Belgique, pe bongo na bongo et si ba féliciter chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo depuis réélection naï. Natango ya vendredi 12 janvier baleinière moko et dindaki na fleuve Congo à quelques mètres bakita bongo na maluku na ville provinciale ya Kinshasa. Eza pasi pe mawa komona scène oyo kaka ndenge balobaka soki nanu okomi na suka te okoki kotia pointe masuwa soki nanu ekomi na libongo te ekoki pe kodinda botala baleinière oyo avant ekita awa na maluku à quelques mètres ya ville province ya Kinshasa baleinière oyo edindi guide et katanaki pasi pe mawa komona ndenge batu na biloko na bango badindi na kati ya fleuve Congo. Oh Seigneur. Oh Seigneur Jésus. Oh Seigneur. Tango nyonso tolobaka to bendaka pe matoi babalenière oyo ezalaka vraiment na baeta moko ya malamu te surcharge elekaka bato pe baleki ebele na kati tala lelo oyo bato ebele bakufi kaka avant bakita awa na fleuve Congo na maluku situation oyo pesi pasi na ba famille ebele vraiment eza kitoko te. Oh Seigneur Jésus.
image kitoko boti kolanda eza bongo ya Christian Kiange Benito pour suivre journal so pona comme ça mino ke mikoleleki to monaki na réseaux sociaux ndenge ba tu ya moto mamaki ebembe moko kasi bembango na nzela esilaki koko ya reportage. Makambo ezali koleka na ba réseaux sociaux ezali kokamwisa misusu ezali kotinda biso to mituna ebele mikolo wuti koleka tomonaki ndenge bandeko na biso bakumbi moto bazalaki kokende na cimetière na corps ya tata moko likolo ya moto toyebi te soki depuis quand moto ekoki komema cercueil oyo ezali na ebembe na kati. Conséquence na yango botala bino moko zoto ya mowei yango wana na makadam TV ezali radio te mutuna ezali famille nini oyo ba autorisaki ndeko oyo ya moto amema nzoto ya ndeko na bango na cimetière likolo ya moto toyebi te soki ezalaki manque ya transport to pe nini mibeko awa na République démocratique du Congo nzoto ya mowei ezalaka bongo respecté kutu tomonaka ndenge basoda bayaka kopesa honneur soki corbillard ezali kolekana na corps ya moto tokosenga vraiment na ba autorité compétente bayeba kolandela bato nyonso oyo bazali kobuka mibeko tolingi toyoka ba sanction ya makasi oyo ekozongisa bato ebele na nzela botala bino moko ndenge ebembe etandami na se soni po na famille soni pe po na mboka na biso liboso ya bapaya makambo ya boye esengeli esila. Compagnie africaine d'aviation CAA a présenté le vœu de meilleur pour l'année 2024 Bolandango. Reportage. Bonne année na CAA Fumu ya Mapata. Année 2024 bandi Mose Pelisi Compagnie africaine d'aviation CAA ayena bon pikili kinyoso Kobesa matondo accenti Toasa Kidila. Merci d'avoir passager na nyoso pour la confiance pour pesa kiye. Ya ko accompagner bino année 2023 mobimba CAA compagnie ya Banamboka na même occasion ayeko présenter na bino nyoso ba meilleur veille à prospérité. Bonheur pe longévité pour la nouvelle année 2024. CAA leader dans ma partie à RDC. A offre kibino sécurité peut bien-être. Chaque fois vous allez commander à bord, il y a un avion luxueux na ye, bon c'est pe la ki na ba service nyoso CAA pesa kibino. Na boyelo kolambula sike bandi. CAA kadi lisusu ko améliorer qualité ba service na ye pour na ko sepelisa bino ndenge mesala ko sala yango tango nyoso. Toutefois, pour na kosala te mosala na ezala lisusu kitoko, CAA atikali ouverte pe disponible na ba remarque pe ba suggestion na bino nyonso. Ah, CAA Mosepelisi 2024, CPLAS na CPLAS à l'infini, CPLAS. Tebeta bongo masolo ya baripek na biso ya santé lelo tokoloba bino gingembre o babengaka tangawisi Nadine son reportage. Yebana mingi ke eswanyaka kaka hémorroïde nzokande ezabongo te yango eswanyaka ba maladie ebele botu nanga nini ezali bongo gingembre oyo ebengami na français na lingala ba kinwa na ba congolais ba bengaka yango tangawisi ezali puissant na antioxydant et protégeaka na ba cellule ya ba effet ya ba radio libre yango et accéléraka vieillissement cellulaire. Gingembre ezali notamment bénéfique pour na motema pe fonction cardiovasculaire grâce na ba propriété antioxydante et amélioraka transit intestinal et réduisaka ba gaz et apaisaka ba inflammation. Gingembre esungaka pona ko éviter ko sanza tope nausée yango e boostaka énergie soki moto azali très fatigué. Gingembre esoulajaka ba douleur musculaire pe ba crampe menstruelle yango esungaka makasi pona ko améliorer glycémie. Tangawisi esungaka na renforcement ya gencive pe hygiène buccale. Tebeta bongo masolo ya conjonctivite o etungisaka ezoko tungisa mingi population à la ville province ya Kinshasa au tambola te quelques mètres au mona moto asana maladie ya polo. Nadine a son reportage.
Conjonctivite tope Apollo ezali inflammation ya membrane oyo ekuvaka face antérieure ya miso pe intérieur ya ba paupière. Apollo to conjonctivite ezalaka provoqué na ba virus lokola conjonctivite virale, bactérielle, pe allergique. Conjonctivite yango e provokaka ete miso ekoma rougi pe yango ezalaka accompagné na ba symptômes lokola démangeaison to pe mokusa maya miso kotanga bipoti kobima kokanga ba paupière pe vision ekomaka flou kobakisama lokola neti mabele ekoti yo na miso. Ba épidémie ya Apollo to conjonctivite ezalaka généralement virale yango ezalaka causé na ba adenovirus oyo ezalaka vraiment dangereux epai wapi ezwamaka na nzela ya moto kosimbaka miso pe elongi tango nyonso. Épidémie oyo ezalaka pe lisusu entérovirus, c'est-à-dire ezalaka très contagieux yango et se transmetaka principalement na bato kati na bato na tango oyo bazali na contact moko rapproché. Yango e survivaka na tango molai na environnement extérieur pe e se transmetaka na manière moko indirect na nzela ya ba objet contaminé lokola poignée ya ndaku, ustensile, mouchoir, serviette pe bongo na bongo. Na yango soki olingi kozwa bokono oyo te esengeli tango nyonso kosokolaka maboko na savon. Ba épidémie oyo eutaka principalement na ba région ya forte densité ya population na climat tropical chaud pe humide. Ezali maladie moko fréquente oyo ezali majoritairement sans danger pour na vision na absence ya complication. Yo moto ozui Apollo to conjonctivite kobanga te ba solution ezali ebele po ozwa kimia. Apollo po na koswanye yango esengeli kaka koluka mama oyo azali komelisa mwana mabele kozwa kabale maternel wana tango nyonso kotiaka ngo na miso okozala soulager. Soki pe ozwi solution oyo te osali kaka solution mosusu yango yo ozwi mai ya kokoti osangisi yango na mwa mungwa obandi kotia 2 gouttes na matin, 2 gouttes na midi, 2 gouttes na pokwa. E suki wana te okokipe kozwa tas moko ya mai ya moto otokisi yango makasi na sima obakisi 2 cuillères à café ya miel pur otiki yango eye malili sima obandi kozwa mélange wana obandi ko utiliser yango nyonso. Apollo to conjonctivite ekosila soki pe solution mosusu pe ya makasi ezali ozwi kaka mai ya sukali to mai ya lobo ndenge bakinwa babengaka obandi kotia yango nyonso okozala soulager. Na masolo etali sport bosimba ki partenariat entre vos clubs Nami Vest société turque o ezalaki signé mokolo ya jeudi 11 janvier kuna na salle Showbuzz na commune ya Gombe. Héritier mapinye mapesi no ba détail. ASV Club ya Kinshasa elongo na société turque 1000 Vest bango basinyaki contrat ya partenariat jeudi 11 janvier 2024 na Showbiz kuna na commune ya Gombe na ville ya Kinshasa. Ezalaki na présence ya ba membre ya comité de coordination pe ba supporters ya avec club elongo na ba membre ya conseil suprême bosimba ke patron ya 1000 Vest Turan Mildon ye a déclaré que entreprise naye bazali ko s'engager pour na kokomisa avec club l'équipe la plus riche en Afrique. Firme Oyoto société turque bango bako doté avec club na ba infrastructure ya ndenge na ndenge lokola stade moko digne na ba norme internationale ya FIFA pe ya CAF yango pe ekozala bongo bakotunga académie moko po na formation ya ba jeune footballeur na ngambu ya avec club ezalaki bongo ba moment moko très important po na signature pe remise ya ba symbole ya avec club elongo na président Turan Mildon boye prestigieux mayo ya avec club et pesamaki et pas ya président oyo pe ba insigne ya ndenge na ndenge kaka na occasion oyo nouvel entraîneur ya avec club oyo azali bongo marocain Abdeslam Wadou ye azalaki officiellement présenté na public veclibien. Abdeslam ye azali bongo moto amarka bongo expérience ya makasi apesaki pe impression na ye po na kotalisa ke ayebi eloko ezali kozela ye na avec club.
Alobi et Sengeli Vecleb aïba na retrouver place naye sur le plan continental. Alobi Muninga naye Florent Ibenge Ikwange asalaki mosala moko ya makasi kasi suite na yango ezalaki te Vecleb izungi na 0 ye azali kosenga na ba supporters nyonso ya Vecleb et Sengeli baza na patience objectif na bango nyonso ekozala bongo atteint ye azali bongo de nationalité franco-marocaine Abdeslam Wadou ye abotama le 1er novembre 1978 na ville ya Al-Nuf ye azali bongo marocain asali carrière na ye en tant que joueur international abeta na équipe nationale ya Maroc ya ba Lion d'Atlas de 1998 à 2009 azali détenteur ya licence pro IFA na 2021 abandaki carrière na ye en tant que manager na formation béninoise ya Loto Popo ya FC Loto parcours na ye en tant qu'entraîneur ezali boye Abdeslam Wadou ye aleka na ba Aigle ya Carthage ya Tunisie lokola entraîneur assistant pe aleka na Mouloud ya Douja ye aleka pe na AS Nancy Lorraine B arrivé na ye na Vecleb ezelamaki makasi epai ya ba supporters ya équipe oyo tango molai bamonaki ke ba résultat ezalaki lisusu malamu te. Ozana posa mwana na waza na kolongo no santé kitoko poto malonga eza bongo diaming. Ah merci, Yabouine, bana nyoso baza kuringa à la pochette. Vous allez quoi mais Protivap et tonne la protéine et énergie. Ah papa merci pour les Protivap pour les enfants. Eh Bino, bote la baonine. Bote na bodo la Bino. Mama kansa bomba bonga. Bona bana na yo bakumarukura bana oyo. Faut laisser kabango poto Protivap. Et ça va pota te. Allez, kamata. Bon appétit. Bana nyeso ba yaka Protivap. Ah bah si kulia ya bango Protivap, ba bandi ba danser na bango ya ba bébé pro. Tala. Ba yango, tata kitoko ntoto makasi. Tukana mbimbi, oyo tukana mbimbi. Makusa, Protivap, poto kitoko pona ba bébé pro. Sapato kitoko pe ya qualité baza ko sala ngona 7e rue limité petit boulevard Papa Griff azawana pona bino. Papa sinangai e utako apio. Olingaka basapatu kitoko olingaka mokoto ya malonga oyo ekobimisa yo propre liboso ya bato nyonso esika ezase moko na 7e rue na commune ya Limité na place commerciale na Petit Boulevard tala malamu yeyo collègue ya bato nyonso basalaka basapatu minene na mikili ya poto basapatu ya kitoko oyo bino boyebi yeyo ye moko ayebi mosala na ndenge akosakana te bato nyonso bayebi collègue ya Jimmy Weston azali kosala koto na ndenge akosakana te. Nayebi ke chef de l'État Fachi Beton oyebinga na Kombo oyebinga na Elongi oyebinga na Moussara. Moi je pense que c'est déjà quelque chose de bon. Puis oyebi batezaki na Limité toki na premier ministre Moussara na yo na Nize oyo kota palais du peuple obenga ngai tokutana mais tu le loka ba blocage. Mais on a même la ministre là, ministre de la culture Azali, ministre de l'industrie Azali, ministre de la PMI Azali, PMR. Mais pourquoi tu es beaucoup de changa maboko, va venir diminuer tout le chômage. Pour nous les hommes, par contre, nous n'avons pas Patrice pour diminuer tout le chômage. Pour encadrer jeunesse, pour transformer Bango, si on dit que ça la sapate, est-ce que on a besoin de ça pour nous? Je ne pense pas. Automatiquement, à Oluka, Azala, responsable pour qu'il y ait des familles. Mais pourquoi Naza a été dit pourquoi La sola a fait dans la Gentini Wobila. Oh, adjoint à Zali chez Koko Moulumba, fils gouverneur Gentini Wobila. Nous avons même bonne foi. Alors, Ngamoua, mais Bangati n'est pas chef de l'État. Il n'a pas essayé mon compte. Il a dit que ma politique, moi, ma caméra. Mais il fait qu'il bonne foi. Autorité moi je pense que nous sommes effort et ça devoir dans le on va devoir dans la salle sur le téléphone à 7e rue place commerciale na Petit Boulevard place partie soit un peu monsieur on a la salle d'adore à quelqu'un pour nous dans la présence de la salle
naza bien organisé nazala mikanda nyonso oyo ekosenga l'état lobi po tosoutenir yo yango na bimisi mais balingi kosoutenir nga te bon je comprends ntango client nyonso akotaka awa oyoka yango papa desmawa ngoba biso mama te po basoutenir yo il faut simba science mais nga na simba science na vi nanga te donc chaussure ya awa ozala osala fete olia bato nyonso na fete nataka pesa awa ozala oza na mariage lata awa oza na sapato ya monene lokola ilki yaka na odimini yango koma lokwa emoro ekoka oyo oza na oyo lokwa emoro olingi koma bolite lokola ilki yaka na osala oyo nasaka réparation nasaka fabrication donc nayebi mosala oyo comme il se doit otaki bate eza te oyoki adresse eza moko na 7e rue Petit Boulevard na commune ya Limete epai wapi ba chaussure ba sandal ba mapapa ezali kosalema na ndenge ya kosakana te soki okoti awa obosani Italie libela toza la communiqué écologique pour la lecture na yango. Famille Ifefo bazali na mawa makasi ya koyebisa na bandeko baninga pe bayebani na bango liwa ya papa noko pe koko na bango na kombo ya Ifefo Bombi Albert Botumbangando oyo akufaki mikolo eleki na sima ya bokono ya tango mokuse. Programme ya matanga ezali boye vendredi 12 janvier 2024 veillée mortuaire ekosalema à partir ya 18h na salle ya cathédrale du centenaire protestant ya Lingwala référence boulevard triomphal na kati ya IPC kuna ba kufungola programme na bango na adoration culte biographie pe oraison funèbre témoignage ya ba membre ya famille ya baninga pe bayebani na bango kolandisama na adoration pe prière ya clôture nde samedi 13 janvier à partir ya 9h levée du corps ekosalima na morgue ya hôpital du cinquantenaire na 10h culte pe exposition na cathédrale du centenaire protestant ya Lingwala 12h levée du corps po na bukundami ekosalima kuna na cimetière ya nécropole entre terre et ciel en attendant nzoto ya moweli ebima matanga eza kosalema na avenue Lumande numéro 7 quartier Sosimante na commune ya Gombe na kati ya Jebe tika sango oyo komi na bato nyonso bayebaki papa Ifefo. La grande famille Diasangamene Lumiku bazana mawa koyebisa na baninga pe bayebani na bango liwa ya mwana yaya ndeko maman grand-mère na bango pe arrière grand-mère oyo akufaki bongo depuis mokola mardi le 29 janvier 2024 na hôpital Bondeko suite ya maladie ya tango wa mokuse. En attendant programme esalema matanga eza kosalema na parcelle familiale oyo eza bongo na Victoire numéro A29 quartier Matonge commune ya Kalamu tika ete sango oyo ekomela bato nyonso bayebi famille ya Sangamene. ba famille Nyamololo pe Zakai bazana mawa ya koyebisa na bandeko baninga pe bayebani na bango nyonso liwa ya mwana ndeko pe neve na bango Île-de-France Nyamololo oyo akufaki depuis mokolo ya jeudi 4 janvier 2024 na ville ya Luanda na Angola. En attendant matanga ezali kosalema na avenue Bozene numéro A23 na quartier Matonge na commune ya Kalamu. Boye programme ya matanga ezali boye mokolo ya vendredi 12 janvier 2024 nde veillée mortuaire ekosalema na avenue Bozenu numéro A23 na quartier Matonge na commune ya Kalamu. Mokolo ya samedi 13 janvier 2023 na ngonga ya 12h nde bokundami ekosalema na Luanda boye ekolandisama na bain de consolation tika ete communiqué oyo ekomela bato nyonso bayebaka Île-de-France Nyamololo. Si je suis fidèle à la mission que Dieu m'a confiée. Merci pour oser bébé sur la télévision ma vidéo pour la colonne info ngala
journal il y a peu pour la peuple ce vous s'appelle la kina journal vous merci Negor Ntingi Yazaki bon nasima ya caméra héritier mapinde mingulungu wa superviseur qui journal au montage et sima ke pa ya Christian Kengebeni ngala bino donc ça nous rendez-vous mokola lundi au revoir. Bonne année na CAA mfumu ya mapata. Année 2024 bandi Mose Pelisi compagnie africaine d'aviation CAA aye na bon pikili kinyoso ko besa matondo accenti toi sakidila merci na ba passager na nyoso pour la confiance bo pesa kiye ya ko accompagner bino année 2023 mobimba CAA compagnie ya bana mboka na même occasion aye ko présenter na bino nyoso ba meilleur veille à prospérité bonheur et longévité pour la nouvelle année 2024. CAA leader dans ma partie à RDC. A offre kibino sécurité peut bien-être. Chaque fois vous allez commander à bord, il y a un avion luxueux naie, bon c'est pela qui n'a pas service ni sur CAA pesa kibino. Na bo elo kolambula sike bandi. CAA kadi lisusu ko améliorer qualité ba service naie pour na ko sepelisa bino ndenge ya mesala ko sala yango tango nyoso. Toutefois, pour na kosala ete mosala na ezala lisusu kitoko, CAA atikali ouverte pe disponible na ba remarque pe ba suggestion na bino nyonso. Ah, CAA Mosepelisi 2024, c'est Pélas na c'est Pélas à l'infini, c'est Pélas.